Tosiko tolandi ba famille ya Manus ndenge ba
ba fingi basi ya poto ndenge ba fingi ba mama ya poto oyo bazokota trop makambo ya Marie Misambo makambo ya Ruth ba fingi bayangi na mposa kofinga ba fingi wana ba famille na bango moto batomboki ba fingi balobi Ruth pa zalaki vierge te bakutaki Ruth de vierge abimaka na mibali ebelebele ava bazwa ndeko na bango azwaye. Alors, bah c'est défoulé, bah fingi, ouais, n'importe quoi, fingi, on mis ça là, pas si ça là, n'importe quoi, bah fingi, bah fingi, ouais, n'importe quoi, l'oubah, parce que bah je finga, ndekuna bango, manus, qui aza bien te, aza bien pour la réputé, aza beauté, bon bah s'exprimer, famille à manus et l'oubi, ou t'as qui n'importe quoi, l'oubah, bah dénigrer poto, bah fingi, ouais, n'importe quoi, bah maman poto, beauté, canabino macamba. Ya Ruth oyo Ruth amwa na mukete ya mokolo ayebi oni ya tosala boya kobeta beta na minuma baku pour rien bokomi pe kofingana ba mama poto nga na mwana poto minuma mama poto bokomi kofingana bakomi kofinga minuna batakisha sa pona nini pona bozo kota makambo oyo etali bino te motuna makolo te bozo kofinga masoko batakisha sa bakomi komake bino barespect bamisala bosalaka ya baprepose ya kokenda kolongola bakoko banie ya misala bosalaka bafemme de ménage ya misala bosalaka ya kosokola bibembe soi disant bakomi kofinga bino mpona ango mpo misala nyonso batangelanga asalaka na ngango te de bakomi kofinga bino mpona ango bato basala ya misala wana eza malamu te batakisasa bakoma kodenigre bino na poana moto akisasa komi kodenigre bino te na poana famia ya manus botika likambo oyo likambo esila oyela ye butu na moi Ruth etali kaka ye moko aza mwana mokete ya mokolo ebele oni azosala parce que makambo ekomi buzoba makambo ekomi buzoba makasi alors nga conseil na opesa bino bovanda botalika na miso.